Bureau ya Assemblée nationale ya ekolo Congo démocratique elaki etumbu na bakeli mibeko banso bazali kondima maloba ebengi ya lokuta maye masakoli ete bafutamaka dollar 21. Ekundoli ete Papi Niango na basusu bapesamaki etumbu ntango yango elakamaki na bango mpe etangi Delice Esanga na Jean-Marie Kasekwa na kolobaka ete bapesi bilembo te na kondima maloba mango. UNITA, lingomba linene koleka na opposition, esakoli ete etiki na misala mya maponami bosenga ya koboya bilembo biye bilobi ete MPLA mpe mokonzi ya ekolo Joao Lourenço balongi. Tribunal constitutionnel nde ekotala bosenga yango mpe ekozwa mokano. Alanga nzembo ya ekolo Rwanda Bruce Melody oyo ayebana mingi akangamaki lobi na Burundi epai akomaki mpo na kobeta mindule. Afundami na kobuba bato mosolo kolanda ministère ya mambi ya kati ya Burundi. Mbulamatari ya ekolo Congo democratique ebwaki mbela ya kondima baye balingi kobimisa petrole na ba bloc 27 mpe gaz na bloc 3. Ministre ya hydrocarbures alobi makanisi makokabola ba pipeline na bikolo bya Afrika mazali mpe kotalama.